Mesdames et messieurs, bienvenue à ces premiers numéros de la semaine de votre magazine ActuBuzz, les premiers numéros du mois d'août qui vient de commencer également. Tout le plaisir est pour moi de vous savoir très nombreux en train de suivre cette émission axée sur l'analyse, les commentaires et les décryptages de l'actualité politique et de tous les autres domaines. On va revenir autour de la Senco, l'ECC, mais aussi la désignation des animateurs de la CENI. Qu'est-ce qui ne va pas dans les confessions religieuses? On en parle au cours de cette émission. Les 6 confessions religieuses ont déposé depuis la semaine passée les différents procès-verbaux nommant ou désignant les animateurs de la CENI, mais pendant ce temps, la Senco et l'ECC ont fait bloc pour rejeter la démarche des 6 autres confessions religieuses. Alors finalement, on se pose la question de savoir qu'est-ce qui bloque parmi ces 8 confessions religieuses. On va essayer de répondre à cette question. On va parler aussi de Kalev Moutonde qui veut un procès équitable, qui veut plutôt des garanties pour retourner au pays et affronter donc la justice. Alors selon les informations à notre possession, Kalev Moutonde serait réfugié au niveau du Togo. Alors finalement, qu'est-ce qui empêche à Kalev Moutonde de regagner ces pays? On en parle au cours de cette émission avec sur ces plateaux Molobeli, Ndeko Daniel Kabeya Ilunga, Mwana ya Béton Carrière, Moti Molobeli. Ekanga bango, eteya bango. Bango est-ce que ça va bango wana ezala banani o siffler na ifo ikanga ezala banani ba miibi na ba faux conseiller ba faux conseiller ba yeli boté na malili ya ba conseiller président ya premier ministre tous les conseillers Jean-Marc Kabound ba conseiller ya mabe bazaka kaka na ba cabinet banda kaka na président so yebika oza conseiller ozo sala loko siffler kanga yo ekanga ye tous les conseillers ba yebika ke baza na cabinet ya mokonzi ya mboka oui na kanda lelo apparemment ba osala loko te bazolinga ke fachi azo échec so ami yebika ka place azali ke ye penza yela na Congo ayela bichopu chop ayela vest ayela malili na car na policier azala na sima na mur siffler kanga ye mais oyo conseiller ya malamu oyo ayebike naza sur le terrain naza pembeni ya population nasalaka mosala ya malamu pembeni ya tata mokonzi wa ekolo Fachi Béton Aigle ekanga ye te ye na beteli ye maboko. Arbitre du peuple. Merci Ndeko Hervé d'abord. Non, Ndeko santé kaka ndengo zali komona na rythme toujours ya Fachi Béton to kende malembe de to kende biso to votaki Fachi pour na changement na mboka oyo azalaki le seul candidat na biso ya changement mais naza koloba ete bandeko il faut bafongola misu aliro tozoko memela makambo et ya bien te mokonzi ya mboka azobunda ye moko. Ah bon? Oui. On assure. Mokonzi ya mboka azobunda ye moko nazomona volonté ezaka ke pa na ye gouvernement ba warrior omona bango te ko na Samba Lukonde ye moko. Samba Lukonde coup de chapeau na ko mobiliser recettes denga za ko mobiliser il y a 2 milliards 500 mais le problème est que moko na moni ke bato bazo sunga mokonzi ya mboka te makambo ya transport population azo tambola makolo to mona ministre ke ndeko na lobiti yokanga indeko population za ko tambola makolo bazo finga mokonzi oyo ngai na lingaka mingi Fachi Béton oyo le sel onga na lobelaka population azo tambola makolo babomi bapine batoboli bapine ya Transco ya basali 7 mois impayé mais Transco ekotisaka mbongo ezokende wapi kasi étudiant babeti masasi bato bakei mbangu mais bato bazokufa ya kotelema 7 mois impayé sous notre régime te Kabila fait 6 mois impayé. Nani? Et Kabila. Kabila, c'est là à la boule montant le bagage à foutre le soutien bongo et les bébés. Pour gouvernement il y a mokonzi mboka et autour ya ça fait maintenant 3 mois. 3 mois. Ba ye kokuta c'est là à l'objet que na ko foutre sous Kabila te. 686 000 basango bazawapi basala marche pour na likamboy.
ba opposant bazawa po batambola pona likambo. Loi ezaka ya $500. Oya 686 000 ba moni yango te. Alors bande quoi Transco. Na mboko eza na pasi oyo. Ba mama na ba papa ya Transco bazolela. 7 mois impayé soki muntu avandi na ndako mutu 7 mois afutite. Afuti ndako te bana na ye bazolia na ndenge nini. Muntu wana votaki mokonzi ya mboka na 2018. Azozele lisusu voter lisusu mokonzi na 2023. A quoi faire bato wana bavandi pembeni na mokonzi ya mboka. Pona nini biloko aboye ko salema na régime na biso. Biso toye na slogan ya changement. Alors situation est là grave, tout le monde avec le ministre Chéribé Okenda qui est sur le terrain mais négociation c'est comme c'est souvent qui vient té. Mokolo tata ya ba congolais nyonso. Tata ya ba congolais nyonso yo zo mona waza fachi beto. Congolais nyonso faut se sentir que mon papa azali. Mais Fachi beto ndenge Fachi ya ministre papa naza ko yebisa yo. Tikanga inga nazo tangu nazo biso ke Fachi azobunda ye moko. Papa, combien de jours oyo bas fonctionnaire wana ba telemi? Oyo baza ko sala te. Babandi ko lela papa. Toujours qu'en de deuxième semaine ya. Semaine mi balé déjà. Comment biloko ya boye ko salema en plein boulevard. Est-ce que mokonzi mboka ko lekana? Eza pona ko bimisa Fachi mutu mabe na misu ya bato. Biso to ko telema na communication nini? Na misu ya bato. Toza na besoin de mutu nyonso na secteur na ya se retrouver. Amona bolamu ya Fachi. Mais muntu asali 7 mois ba futi ete. Si vous Fachi na gouvernement bazo kanisa nini pour la grève. Faut demander ba médecin ba grève qui ba yambi bango ba premier ministre solution zo ami bazo ngeli musala. Ba ta Transco ça fait 2 semaines bazaka wana so lekio mona ba fandi wana ba boko. Ngai. Ministre qui ti mais solution mona ni peka ati. Ngai pona nga. Tata mokonzi aza na Kinshasa. Fachi aza mokonzi ya population. Mokonzi moko soki bocheka bomoni na tongo. Transco wana ezo vandra kana nzela place alekala. Na 17e rue. Ngai na lingaki kaka Fachi ye moko. A s'impliquer. A telemi likambo nini. 7 mois impayé. Totoboli bapine. Tozo salate puisque toza nanza. Mais est-ce qu'il faut chaque fois président de la République a été alors que ça n'a pas ministre bazar. Kasi bazo sale lo côté. Le problème est que bato ba sale sa Fachi tende ko Hervé. Non. Tozo kende wapi ndeko na ngai. Tozo kende wapi papa. Biso to communication ni to banda ko telema na ngona miso bato. Comment Transco wezo sunga ba étudiant. Wezo sunga ba population o bazo ko uta ville mikolo nyonso. Ndeko so to komi 19h. Omoni bato ndeko ba tambola à partir à 15h coûte déjà. Ndeko non. Ndeko changu ni ba okelo kolome na somo. Naza omoni ngai. Naza Tshisekedi bandana makela na mai. Naza Fachi tinati ndenge kana zabona. Naza congolais de père et de mère. Naza kassayen de père et de mère. Mais nazo sentir que bato ba osali sa Fachi te. Na lobi te ke bazwa ngai bachanga no atanga iso na ke kuna soki bundo ke zalaka kune kanga ka bato me esprit ko kanga ngapi. Naza besoin bachanga ite. Yo osambela kino ke zwa te. Nga na pena zolo bake naza besoin bachanga ite. Mais naza besoin conscience ya bande kuna biso ba vandi pembeni ya tata mokonzi. Est-ce que conseiller en matière ya transport ya présidence amoni makambo to bi amoni yango te. Le ministre de transport amoni déjà pas kenda qui sur terrain. Mais amoni akei papa. Amoni akei. Ba suspendre déjà Transco ba remplacer ba tumususu. Na lobby hein. Mais bande wa boy ka ozongela musala. Na lobby boye. Ba bil fo mbongo. Ba zoluka mbongo 7 mois. Soki muntu asali musala 7 mois. Que mitu ke zali zokotisa mbongo. So mbongo na zolo ba bien de ko Hervé. Tolo bagaki naza mwana ya bato. Papa na nga salaka na Transco. 7 mois ba futite. Ndaku ya bato futite. Minerva. Minerva là-bas na. Kolia ndeko. Hein? Bomoni soto lingi Fachi. Lokola bato lokola ba biso ba arbitre oyo. To sali sa Fachi. Très bien. Alors mwana ya bato ya mama Martha, mwana ya bato ya papa Etienne wana. Molonga ni ya bato ya mama Denise mujinga wetu tete. Azo nyoko mabutu moyi. Mais il y a na bato musoso moni muntu avandi boye.
akolia shawarma na hamburger Alia nini? shawarma na hamburger na bi chop chop azana ye kuna te omunika kavandi na bar mura azana si mais azo bossa na ke population azo nyokoma lelo zo mona Jean-Marc Kabunda ndenga za na kati ya population ako sala ba école ako ko réflexionner pe ba école mususu pona ni population bana batanga bien lelo kabuya zozo ba attaque de gauche à droite eza pona ni te bakolo ba boyete bako simba pouvoir te bako sala boyete mais bato biso tozo bundela oyo bazo bomela biso est-ce que baza pe na souci na biso bakanela bosembe mabe bakanela gili mabe bakanela yo mabe bakanela ngai mabe mais sikoyo bato wana oyo baza na kati ya pouvoir wana baza pembeni wana est-ce que bango pe baza na souci ya biso bato tolobela bango ya population puisque biso nde tokoleka na pembeni ya population makolo likolo moto mutu atelemisi yo papa tala boye nalingi koloba nini nalingi koloba ete tolongola botau Très bien. Alors, biso nyonso toza pembeni ya mokonzi arbitre du peuple. conscience na biso esala nini esala toyeba ke toza na devoir ya ko répondre na besoin ya population 2023 tokende na nini ozala conseiller ozala nani il faut na secteur na yo ningisa mokonzi ningisa kotoyo ningisa peuple pembeni ya population bato ba sentir que nous sommes quand même dans le pouvoir du changement. Arbitre du peuple, est-ce que au regard il y a Makambezo le Kanamboka, grève par-ci, grève par-là, impayement, est-ce que Kofi Olomide a raison de repenser que bilan ya Fati pour le moment est un non négatif? Non, bilan est un il Kofi a confondre makambo ya musique na makambo politique. À côté de la politique. À côté de la FDC pour ya prof Bati le Kwebo. Oui. Membre de l'Union sacrée. Il fallait ça la déclaration de la musique. Oponani. Oko bandozo sala politique na tongo na butu olatiki mono tata mobimba. Pourquoi pas? Professionnel musicien. Député na gazaku na autres. Tata mobimba. Autre ministre. Et c'est papa na lobby hein. Pour na bilan ya tata mobimba. Alobi azo croire na Fati que tia sil sa mandat akosala makambo mais pour le moment waneza ko bongisela ye. Ke alobi ke ngobongo. Non mo nani ndeko herve. Na rapporter yo ba. Ozomona biloko na zo bimisa ba cartouche na obimisa na yebike bato mususu ba ko sepela na ngate. Bato mususu ba sepela na ngate. Naza na bango d'accord. Nana besoin na linga bato ba ko sepela na ngate. Ke ba o ba obetela nga maboko. Biso toza lokola basoso baganga kana 4h 5h po bana musaba mama ya mapa il faut tokanga ka 4h po ba conseil wana bayoka ke tangu tokomi ko sala ko tango etani musale banda kisal me banda tata mokonzi bila na ezani lete ndeko d'abord to banda na secteur ya gratuité ya enseignement nazana bana 4 nyonso batango fele ngai fona produire oyebi combien na linga ko dépenser lelo nazwi capacité ya moi $100 nazo somba provision na acha na ndako sombi mwa lekaye sombi mwa bichop ochela bana na ndako ba oki pele keleke bana ba yoka ke to zape quand même na papa talo baka mais to lia pe mbongo na kokai ko futa na classe nazo zuela bango mwa répétiteur na ndako d'abord naza ko féliciter mokonzi ya mboka ya mibale ndeko likambo ya état de droit démocratie o lelo moni basango baza batelemi ya balobi mabe bawo balobi la mokazolo ba to beta maboko lelo ngana yo tozo solo na liberté nyonso ba régime ya monsieur Mandef na monsieur Sukebele monsieur Mandef na Sukebele nde nani tata moko boyi tata kombote tata Mandef tata Suki ngana ibobanga titanga kombo nani ngana lobi tata Mandef tata Suki abangisa pe moto te nani yango pe elo te so régime na yeto ko solo nde to solo la boyi te
mais lelo tosolo nga na yo à l'aise tozala ngai na se na yebiso ke naza arbitre na ko arbitre match ya population ya gouvernement soki gouvernement na biso basali malamu soki basali mabe tozala pe bato ya liboso ya kodénoncer très bien ntango ozodénoncer faut koproposer kodénoncer ka pamba te puisque tomona bato mosusu badénoncer na haine. Donc la Kofi a proposé que désormais au lieu de député la loi $500 au Congolité. Donc peut-être député qui a proposé salaire na Congo minimum il a $200 par exemple. Kofi a pensé le candidat bon. Na lobby boye. Na zoaka Kofi te pourquoi pas l'arbitre. Surtout bête na émission hein. Yoka inspiration na ngai. Otangela nga kombo ya muntu ameli biloko na ye sali etrubatu le problème na ngai ezali population na biso bako souffrir eza à cause ya régime euti kokende oyo régime c'est que bino ne bona pouvoir biso tozo ko se plaindre peut-être toza na pouvoir nyonso yango nozomona nazoloba réveillez-vous vous les conseillers tout ni bango baza na bakabina ba ministre ni bango baza na kati ya ba DG réveillez-vous les résonner les grave hein to sala siko omoni mutuka soge zo matangomba e mataka na lire mususu so comme une descente faut pression nde il faut toujours pression pour être que population na biso basala nini basepe lelo moto azo yebiso ke bilan ezanili bana batangi ofele de avion ekiti bani nga balo banini billet ya kokende katanga ezalaka combien yo soyo ke bato baolobela ngo soto moto si yango nyonso esili soyo ke moto aleki na plateau na wa féliciter parce que pour une communication président bazo teka biloko wana te bazo teka image ya président te kozanga koyeba yo kanisi ke ngolo nzamba asaleli yo yeba makambo yo kanisi moto nyonso azali baza kuna seconde yo zo kanisa ke ato ezana ba maplome na yo ba doctorat ato uti poto ato wuti wapi wazalo wuti nganda njike ndenga pe na wuta bakojila boy yo kanisi ke okozwa autorité nzamba pesinga na maloba na mulayi na ngana mabunji na ngayo ekomi yaki ekomete okotikala kozwa mayele wo ezana motu ya Christian Bosembete okomisa neti yayo wozwa mayele lokola ya ndeko Hervé okomisa yango yayo okozwa te ato bato o babomika jombo yo eziba kozwa mayele ya kajombo bakomisa ya bango non otikala ka chimbwala ndengo za wana batikala nani chimbwala chintu chanana eloko pamba wosali musala ya punda mais yo zela mokolo asuka okosamba na makila mais le problème na biso ezali tango toza koloba il faut bakonzi na biso basala nini bayoka ba appliquer pe toko kozala biso tozo kufa pamba mais bino bato tozo abeta nzoto na biso abeta nzoto na yo zolie lekeleke zo yoka bien ofa ina kata climatiseur kusomo zo malile zo sala ezo fula sokote muntu na rimba mikolo nyonso nini diminuer température azo diminuer te loboko lokolo ya mwana bwetemi lelo ha kendo salela bakasa yekuna osalaka te oza moto abandu kendo sunga bato abandu osalaka te finalement ezani bazaka na Kinshasa akelelo otulie province ata moko aza koyeba te ndeko naye kosala très bien théâtre to évoluer siko tozoloba makambo oyo eza très profond mais tozolobela ngo na mwa comédie na kati très bien de façon que eswa bato te mais bayoka yango baconsidérer yango faut toujours la toza kolobela makambo oyo toza biso na biso très bien soki tolobi te moto mosusu akolobela biso akozala te po biso moko toloba avant tozwa makambo ya Senko na Seni Kofi alobi kinga kati fe koma ya l'état abinde nini pena motu kaka na mwa so 18 ans ya pouvoir okoma niveau soma ba lion otonga ba prince na kati ya lupangu abi faut kinga kati koma patrimoine national donc faut koma pena parc national kinga kati faut longwa ke mbongo kendaka na pocha Kabila omoni onde ni likanishwana mbongo ebele tozotanga ke bungi na Congo etongi kinga kati wana Kabila azalaki na salaire ya combien ya ebanite
oyo ekokotonga kinga kati wana ndenge basali yango ata villa ya monde Madame Nakati, Corée Kendara kuna. c'est que biso tozoluka courant na cité. Ye aza na courant na ye privilégié. Il semble que dans moi mini barrage moi. Quand tozoluka courant privilégié. Il y a privé. Hein? Un individu, un sénateur en vie. Net Tshisekedi boye. To voter yo oye ndengo Monica to voter yo. Bana mboka bo voter ngande to voter kiye. Na suka ya manda na ye akoma na akangi quartier moko boye ou to commune moko boye amicheli courant ye moko mawa woso mona biloko mususu Félix azaka ya nzambe omoni soki ezala kabila azwaki pouvoir ya vanda na limité wana moto alanga lolega leso na limité te balinga bakonfine nde bakanga bavenir ba nation bavenir belé Gombe ndeko Kofi aza na raison. Il faut tout ça la audit. Tout ça la audit. Mais le problème, avant de commencer à audit, bisonano otozali ko mobiliser. Tout ça c'est dans la population. Et surtout tu invité biloko ya 17 mois impayé, talanet bandeko ya onatra. Pour notre marche ça la marche chaque jour. Bazonyo koma, bazolela. Mais ngana zolinga ke mokonzi na nga ya mboka. Il faut s'impliquer d'abord na ba biloko ya bato baza na 10 mois impayé tout. Abenga ba ministre baza na ba secteur wana ye na premier ministre. Premier ministre, azala premier ministre lokola ya sangute. Azala premier ministre waza pembeni ya population. Puisque ba biloko mususu baza na ngo ya bina sema ya kozanga kozala pembeni ya population. Biso to lingi biloko wana te. Biso linga premier ministre moko bo akotia nano atana gambela wana. Akotie moko atali nano ba pri ya ba biloko. To quartier moko bo yana problème premier ministre ay surprendre ba ouf akiti. Net makambo transfert ezawani ye moko akiti nano. Ezala biroté. Non, c'est nde ozomona muntu ataza na nzala. Et pas na ye. Obimeli oza mokonzi. A du soulagement. Papa, c'est atondi. Atotikeli mbongo to yo quartier mobimba tikeli bazoto sayi. Très bien. Alors, nde souci na biso yangwana. So tozala makoki te, mais tozala pembeni ya population. Vous les conseillez. Vous la pembeni ya population. Non, mais kasi na zolo ba clair. Uboni fachi système na ezane pembeni ya population. Bato ba tala ke mwana mboka. Lingala tiko taka. Osola ndangai. Ba conseiller ba conseiller ba so mono te. Ba lingala te. Ah, tala na no conseiller lokola lutajile yanika, lutajile. Ah ko sala. Al pembeni ya population. Ba ngo nyosu balanda. Ba bilomba nyosu wana, ba bima na bakabina. Ba banda muntu na cité na secteur na ye. Ba vena monsieur David Mukeba. Ba ngo nyosu wana. Eza te ko kosa ka mokonzi. Non, mbongo bozo futa ba ya pamba te. Il faut bosalela yango boulot. Très bien, tous voici comment. Boza la pembeni ya population. Ata boza la eloko ya peste mais boza la pembeni ya population. Oyoki population. Très bien. Arbitre du peuple, tous voici comment ya Senko, SCC, Seni. Basala na no dita na kenga kete. Basangu pe ba sute nanu salaire wan. Wana ni lera mbongo. Akutana kina Olive yebisi eteke. Olive yebisa mobile na yo. 686 000 l'équipe. Azo réclamer paix. Maintenant, il y a bino UDPS bozana va député. Pas de député na bino va initier loi. Qui est le salaire ancien président l'équipe belé. Au lieu de 600 000 et le bar bino va acharnement 60 000. Acharnement. Problème, et là moussa na bangote. Députés sont constatés qu'il y a au moins simbaté. Zoa initiative, proposer loi que salaire ancien président l'équipe belé, il faut te revoir, faut te casser. Bayoki. Pourquoi pas? Bayoki. Kasi yango na zolo bato songa mokonzi. Très bien. Pour mbombo ne ebele hein. 100 000, ba pianga 100 000 na minute 680. Molobeli, so mamba 5 SCC Seni. Il semble que bino UDPS vous êtes derrière des organismes tout le monde à l'élo. Boyak des candidats na bino na poche. Bosombi ba confession religieuse. 5 a lobby clairement que ba soupçon de corruption va n'être pesé. Alors finalement, est-ce que UDPS vous êtes derrière mambo comme désordre et continue avec l'église? Toza na kati wana te. Toyebi makambo wana te, mais yeba ke IDPS azali parti au pouvoir. Monto azali kotala mboka ya RDC azali Aigle Fachi Béton. Le lope azana moi le lobana moi dur, il y a les lois azala na président moko ya Seni. Très bien. Oyo akoko ramener trouble na mboka te.
puisque so tozwi mutu ya mabe toche likolo wana ako ramener pe makila ya bato etanga na Congo. Yango wana tata mokonzi ya ekolo il faut afongola miso aveiller sur dossier wana. Et surtout ye moko alobaki ki maponami oyo ekosalema tour oyo eza IDPS moto akosalisa, puisque kobosana te papa Etienne alobaki maponami ekosalema na mboka oyo tango IDPS akozala au pouvoir ya moto nyonso awuti kuna abete maboko. Oh Dieu, c'est ça la magazine. Na lobi boye. Oh Dieu, c'est la mavambino. To lobi boye. Mais biso to kendaki na maponami. Président moto abimi. Mais ba député na biso yebi combien bakata bango. Ya IDPS. Qu'est-ce qui vous garantit que l'élection présidentielle est qui crédible, mais législative n'est pas problème? Nde tozolo boboye. Wana eza ko to makambo akala. Lobela makambo ya libumo zozongisa ngana makambo akala. Donc c'est 5 SCC contre 6 autres confessions religieuses. Boyo kanyeza te to moni dimanche ba jeune to ebité so ya parti nini to ya kanini ba kena résidence ya cardinal ba attaquer ba fingi ma belé. Alors on a image na condamné acte wana ya kibandi wana na sepeli na yango te. Il faut totosa quand même église catholique. Église catholique azalaka toujours na opposition. Il faut interpeller le gouvernement na maïnion soazali ko sala po basunga population. Très bien. Mais tant que peut attaquer le gouvernement ou to pouvoir en place, il faut proposer paix. Ngai na moni que église catholique a na crédibilité à attaquer pouvoir en place puisque bango moko nde baseme nanu élévation ya makambo ebeba na mboka. Nini. Bana tinda mwana moko akende kotanga na église catholique ba tsenga ye combien na école ya ba catholique combien faut minerva les obandaka 500 kubanda kululu kulu. Mais l'air ya calendrier ko Hervé tant que tu kende na ba école ya ba catholique na ba mission na ba protestant to ko kende ne okuta poto na tongo bomeli bakabeli bino kaye na crayon malgré ta bovangi na se. Mais vous autant fele. Mais le kende na église catholique et comme ka dollar. Bango ba monite ke bango pe ba zo créer église na mbo. Nani asa salele bango marche ke baketi sepe mbo. Utunyo swazanga kama bete. Le problème ezali ke bazo sala mission na bango ndenge sengeli. Mais il faut quand même pas un jour botalisipe bolamu ya tata mokonzi wa ekolo. Botalisipe bolamu ya pouvoir en place. Mokolo mosusu ezate ke lokolo balobi ke bino boza église bozo tindika pouvoir en place soki église moi na ngobola ma pouvoir na binote ba lobani kande tozolo baki wana siko ekomi n na motema mape puisque depuis Fachi akoti na pouvoir ezala ta batuni bébé ya kabishi mwana ya 8 mois 7 mois akoloba bola mo pe ya Fachi atamoko ata ba population bazolo bawo église problème na eza mambo ya pouvoir na binote église eza ke candidat oyo si confession religieuse papa tombo sanate église ezaka yo za la catholique te ngana za catholique te nga za catholique yo kende na catholique bakimbangiste bazali bato réveil bazali mais comment si personne va voter bino bozo telemele yango pona nini non mais ba soupçon ya corruption ils ont pesé sur mutu wana mais siko l'air to le laka wawa mal nani ali catholique te na wanga na kai bango te mbatinda sultan wana azwaka wapi azaki sango me bango te mbatinda kati ne to lobaki ke azwaka wapi pona ni batumbaki sultan ya mal te nte kunanga bateka ko distraire biso basango ba ya na proposition ya ke population na biso bali ya alors fufu eza lebele dollar rechi te ba ya na ba proposition pe wana très bien alors ce qu'on a minute yo makambo eza na ko ba bloqué bien que les 6 confessions religieuses va déposer PV dans le bureau ya président de l'Assemblée nationale, mais est-ce que au moment le président de la République a promis, l'Assemblée nationale d'abord va faire un débat sur sujet mon boye oyo, ils ont créé un désordre. Non, ba député bazana droit. Ba ko ce dossier wa. Pour ngai pe nazolinga ke soki Fachi aleki na 2023. Ba mikolo ekoya wana soki nga pe na bimi député na 2023 na proposer loi ke to banda ko voter pe président aseni ndenge to votaka depuis président de la République Arbitre du peuple to banda ko voter
poto 6 Ce que l'on est comme ça, tant on va voter Ronsard Malonda, même Église catholique, télémélier, babi qui Ronsard Malonda. Ba mon intérêt na bangote. Bati ozomona mbongo. Ozomona mbongo, ozomona mbongo. Ambongo wana ozomona wana. Zela na mtoke malembe. Pas Ronsard Malonda. Okatinga pona nini? Zela, na si c'est nini question. Non, c'est le sambaloba. C'est question na ngati molobeli. Et pas Ronsard Malonda, lingala na ngalo ko ezalaka kifanda joie. Olingaka yango te. Tika ngana si sa question. Et pas Ronsard Malonda catholique a mon intérêt na été. Selon yo. Sikoyo et pas nani o bache o bon bache na n'était pas dima. Wo kadima zamu papa biloko ndino wana bozo. Abe sur le loba lobi tango bazongi. Ba ebisi bande ko na bopesa biso kombo ya muluba mususu mais kadima te po kadima ana ba acquaintance. Wana za fente ya basango. Alobi ba audio ezali. So bolingi bokozwango. Kasi fallait abimisa audio. Enregistrer ba réunion nyonso. Ah? Kasi fallait abesa bino audio. O mona shole. Bazo créer tribalisme. Ba yebisi bino ke basali des ordres na Kasai. Oh ba côté na ba église catholique mais bon tel aux journalistes taxe image. Ta biloko bazo linga ba le cas depuis na mois d'avril. Hein? Biloko akala depuis mois d'avril. Oui. Nde bazo ya kokolo ba lebo. Ndeko. Makambo ezawo eza tribalisme te. Ba sango hein. Ba yeba ke bango pe bazana échec na kana bango. Bazo ko kama makambo te. Ba matisela bana na biso Minerval ba régler situation na ya Minerval ya ba école na ba. Très bien, aussi c'est ba ya ka pena ko proposer loi ya mabumu ya batu. Ba sala pe ba marche ya mabumu ya batu ko sala kitoko. Et ça te ka soke ba yoki ke likambu ya boy. Non. Na sala ke respect belé l'église na basang. Et surtout ba konzina biso ya parti baza ko interdit ko yebisa biso ke to ko sala na église wana te. Très bien, aussi c'est to ça bana bien éduqué, bien instruire. Par contre, Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Le patrouillage. Aussi c'est mission arbitre du peuple Ndeko Kalev Mouton, ancien patron à Aner. Bon, selon l'information de la protection de la il semble qu'il y a comme à Togo. Tu es sur les avrais. Avant dans Togo. Aya ko samba sur avant dans Togo. Besoin pour garantir les procès. To garantir les locoté. To garantir yo soko yawa buloko. Garantie boloko prison. Ono liam fungule vanda kaka na Togo wana. Lokolo kimaki olaka ki biso tango komi ko ndoko moko proposer biso. Garantie na yo eza boloko. Et c'est tout. Na wo futa nyongo ya biloko nyonso sala c'est tout. L'émission est terminée molobeli. Caméra yango liboso na yo. Numéro naga plus 243 85 044 10 11. Plus 243 85 044 10 11. Bino batu nyonso bo betili bakope ya kolanda nga libitre ya peuple un villageois oya wota quand même na Kasai na bako akalongi yeyo na sepeli vraiment makasi na ndengo ya mbingai na lobeli na limite na ngai na sali licence te na lobi na niveau na ngai moi lobeli na lobi vérité zoli muntu msoya ko lobaka sala na diplôme licence te na sala ngoti. On a zolo ben ndenga ki villageois na ngai. C'est pas possible. Merci, mais c'est la grande arbitre. Merci pour la disponibilité dans l'ISUS. Merci. Merci là papa Antoine Joseph Mbote. Kasongo. Kasongo moko. PC Mbote. Ah na PC Mbote. Na CG Kabuye. Très bien. Na ba congolais nyos. Kitoko. Na Denise Nyaker Mushingo. Talara mère. Mère. Ça nous finit pour ces numéros. Mesdames et messieurs, vous avez été très nombreux à nous suivre. Nous vous disons un grand merci. Merci à toute l'équipe technique. Merci également à vous pour votre sympathique et réelle attention. Au revoir d'ici là. Portez-vous bien.